Alléluia, Amen, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, oh, Alléluia, Amen, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, oh, Alléluia, Amen, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia. O Yesu azali nzambe, amen, azali nzambe, amen, azali nzambe, amen, alléluia. Yesu elonga nangai, amen, elonga nangai, amen, elonga nangai, amen, alléluia. Yesu bika mwana ngai, amen, bika mwana ngai, amen, bika mwana ngai, amen, alléluia. Oh, alléluia, amen, amen. Shalom akati, alléluia, amen, alléluia, amen, alléluia. Yesu atonda nguya, amen, atonda nguya, amen, atonda nguya, amen, alléluia. Yesu bika mwana ngai, amen, oza bika mwa, Yesu, oza bika mwa, amen, alléluia, alléluia. Yesu esengo nangai, amen, esengo nanga, amen, esengo nangai, amen, alléluia. Yesu elikia nangai, amen, alléluia, amen, alléluia, amen. Alléluia. Yesu oza mokonzi, amen. Oza mokonzi, amen. Oza mokonzi, amen. Alléluia. Yesu ozali awa, amen. Ozali awa, ozali awa, amen. Alléluia. Nzambe onde elonga, amen. Ozali elonga, amen. Ozali elonga, amen. Alléluia. Yesu esengo nangai, amen. Sengo nangai, amen. Sengo nangai, amen. Alléluia, alléluia. Yesu kimia nangai, amen. Kimia nangai, amen. Kimia nangai, amen. Alléluia, alléluia, amen. Shalom, shalom. Shalom la brèche, shalom la famille, shalom tout le monde. Napesi shalom na biso nyonso nzambe oyo asali ke tokutana na lundi bilombia lelo aza nzambe. Aibaki na le 20 juillet. Tokosangana na lendi bilombe pona kokutana pona kobondela pona kopartager liloba na nzambe etozo ndima nzambe oya kela likolo na se oya sali yongolu tokutana mukula lelo pona kopartager maloba na nzambe aza nzambe na bomoi nde yango na bakisi shalom na biso nyonso nothing broken nothing missing eloko ezanga te na mabota na biso eloko moko te tengama eloko moko te ebuka na nzambe ya nguya oto bengaka Jehovah Shalom amema kimia na libota na yo place kimia za kite Jehovah Shalom amema esengo place esengo za kite po ya za nzambe ya kimia que la paix de Dieu soit sur nous nde tolobaka na lundi bilombe. Ça démarre avec Jésus, ça démarre avec lundi bilombe, ça démarre avec la brèche, ça démarre avec tout le monde. Nzambe oya permettre ngana yoto zala na kati ya tongo ya lelo na bande komsusu na midi na pokwa azan nzambe malamu azan nzambe bikamwa. Alléluia, amen, amen, alléluia, amen, alléluia, amen, alléluia, alléluia. Yesu azaye longa, amen, azaye longa nanga, azaye longa na yo, alléluia, alléluia. Yesu azabika moi, amen, azabika moi nanga, azabika moi na yo, alléluia, alléluia, amen. Nalobi bonjour, bonsoir. Bisono soto place itozali nzambe oyakela likolo na se. Le créateur du ciel et la terre asala biso bolambo. Kaka ndenge to bandi na lundi lelo, lundi eza lundi ya gloire. To kota mercredi ya miracle, to kota mardi ya victoire, to kota vendredi ya guérison, to kota jeudi ya délivrance, to kota samedi ya victoire. Pe toko sukisa na dimanche ya miracle. Pe tango toko banda susu lundi wana, tozana lundi susu ya gloire. Parce que Yesu kat na biso eza gloire. Yesu kat na biso eza victoire. Yesu kat na biso ezali solution. Nde na lobi shalom, alléluia. Shalom, pasteur honoré.
Hallelujah. Nzambe aza nzambe ya bikamwa, aza nzambe ya victoire. Nazo kumisa nzambe pona thème na biso o toza nango na kata ya mois ya July na kata la brèche. Tolobi ezali conquérir de nouveaux victoire. Toko conquérir de nouveaux territoires, tozala na victoire. Nzambe oyo apesaka biso victoire, tango to yaka kolukelungu na ye aza nzambe na bikamwa. Nde tolobi na mwana biso ya July na kati ya la brèche ezali conquérir de nouveaux territoire. Ngana yo toko conquérir de nouveaux territoires ndenge nini. Toko tala ngana yo ndenge nini toko conquérir de nouveaux territoires. Shalom again pasteur, tozo zela yo na kati ya SM vendredi na samedi na dimanche et tozo ndimaki nzambe oyo atindeli biso yo akosala biso bolamu. Shalom again papa. Nzambe azan nzamba bikamwa. Nzambe azan nzambe ya victoire. Nzambe azan nzambe oyo asala ke mutu a conquérir de nouveaux territoires. Mais tokotala pona mutu a conquérir de nouveaux territoires, il faut eloko nini asala ou bien azala ndenge nini pona ye a conquérir de nouveaux victoires. Territoire yango tozoloba. Mutu po conquérir de nouveaux territoires pona azwa victoire. Eloko aliboso mutu esengeli na ye azala naître de nouveau. Kozala born again. Ce qui mutu aza born again te moyen à conquérir ba nouveau territoire ezate. Pona ko conquérir ba nouveau territoire esengeli na ngana yo tozala born again. Yango nazo invité ngana yo nde to koti awa. Oyo nanu ayamba Yesu Masia mokonzi mobikisi te. Sala kaka prière oyo elongo na nga. Soki oyambi Yesu okokota na kati ya bokonzi na Nzambe ebongo okoyeba ko conquérir de nouveaux territoires. Mais sokoza na Yesu kat na yote moyen oyeba ko conquérir de nouveaux territoires et kozalate na bondelio landaka na sima libondelio. Kanga mi sous place ozali kolo Yesu. Na yambi yo mokonzi pe mobikisi ya bomoi nanga tambusa vinanga limbisa mabe nanga nyonso na tambolaki na kosepelisa ote me na trône na yo a grâce na mikitisi yo kelanga imawa limbisanga pe bikisa bomoi nanga na kombo na Yesu Masia. Amen. Wana ngana yo tokomi sikoyo bana na Nzambe wana tokoyeba sikoyo ndenge nini toko conquérir de nouveaux territoires. Pourquoi na cette prière oyo po soki oyambi Yesu Masia mokonzi mobikisi te moyen au conquérir de nouveaux territoires et kozalate. Pona mutu a conquérir de nouveaux territoires, il faut azala born again. Nazotanga passage na biso liboso ezali na Jean 1 12. Natangi na Jean 1 verset nango 12 à 13. Bible lobi na biso. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Yango, tout ça qui prière, wana ni bandeli, pour na biso, tous à l'ensemble, tous à nakatia bateau moko, pour ceux qui, oyoki matea, oyoza bonne genite, tolobini ni partage, ou bien li pamboli, ou bien blessing, ou bien, oyo toko partager awa et vous la partage na opte po yo za libanda biso tuza na kati siko pona Yesu Masia apambola yo pona yo olonga ou bien au combattre ba nouveau territoire en malamu faut la born again Christian yango na lobby pona ngana yo to mona gloire na Nzambe mutu fait ce beau faut la nanu born again soko za born again au lobby na français naître de nouveau soko botama ya sika ou bien au botami ya sika to sali prière au continent bokonzi Nzambe nde okoyeba kolonga ba nouveau territoire avant na kende musika na pesi biso grand thème ya biso ya ya juillet na kata la brèche ezali conquérir de nouveaux territoires. Ngai sikoyo na ina sous-thème na ezali pour conquérir il faut. Na lobi pour conquérir il faut. Yango il faut na liboso to tchaki ezali naître de nouveau. Soki mutu abotami ya sika nde akoyeba kokota na bo kondi na Nzambe. Shalom Hélène Tumba. Nzambe azan Nzambe abikamwa. Conquérir de nouveaux territoires eza nango makambu ebele belete. Soki oyamba Yesu Masia mokonzi mobikisi nde yo okoyeba ko conquérir. Wana ozana kati na bokonzi na Nzambe. Mais soko za libanda moye o conquérir ekozala te yango na lobaki mutu ayamba liboso Yesu totangi na Jean 1 12 à 13 mutu oya yambi Yesu Masia mokonzi mobikisi nde ye wana akoyeba ko conquérir de nouveaux territoires pour azwa victory. Mais soki oyamba Yesu Masia
Masia Mokonzi Mobikisi te moyen au conquérir ba nouveau territoire et osate. Pourquoi? Parce qu'on a quantité aux libanda et mutaza libanda moyen aye ba ko bunda bitumba malamu ezate. Tout le monde a ba soldat ceux qui baza na kata armée avant à kota na kata armée abana ko sala ba entraînement ako s'enrôler fait ce bon asali ba entraînement aye koli koma ko bunda nde ba ko pesa e munduki aye koli koma ko beta e bongonde ye ako kota na kati ya bitumba misoki oyebi koma manier baba to benga ngoni ba physique oye ba moyen ya kobunda ezate yango tolobi likambo liboso ezana oyamba Yesu sima nango tokotala muto ayambi Yesu makambo nini ekolanda na sima na yango na lobi ya liboso muto ayamba Yesu tem nange zali pour conquérir il faut ya liboso na yambi Yesu Masia Mokonzi Mobikisi ya mibale ezali enlève la peur pour na ngai na conquérir de nouveaux territoires fona lungola kobanga kati na ngai. Pour ce na longoli kobanga kati na ngai te moyen na conquérir ke rozalate na yambi na ngai Yesu Masia c'est bien bon mais siko soki na zana kobanga kati na ngai na ko conquérir te no matter what ata ba kitselinga batandelinga ba biloko nyoso ya kobundela mais soki na zana peur kati na ngai moyen na yeba ko conquérir e kozalate. Shalom shalom Pasteur Christian Kabimba. Soki ngai naza bonne genite na royeba ko conquérir de nouveaux territoires te pe soki ngai naza na kobanga kati na nga naza na kimia te moyen na yeba ko conquérir de nouveaux territoires ezate yango na lubarambala nyonso. Shalom, nothing broken, nothing missing. Soki ozana kimia kati na yo te oyeba ko conquérir te soki ozana pe kati na yo te oyeba ko conquérir te soki ozana per kati na yo oyeba ko conquérir te. Shalom et maman Nina, que la paix de Dieu et la nayo. Shalom Kasongo ambassadeur, le Dieu de victoire. Soko lingi olonga o conquérir ba nouveau territoire na zongeli lisusu na lobi liboso yamba Yesu Masia Mokonzi Mobikisi yami bale longola ko banga zala na kimyande oroyeba ko conquérir soki te oro conquérir te. Pourquoi? Parce que la peur et ba nozong so sima ba ko tandela oba ba minduki nyoso ba telo liboso wana ba lobizwa orobanga pona oko conquérir mais soki oza born again oyebi ke nazana Yesu kati nanga na tambola nga mote na tambola na Yesu moyen obanga ekozala te yango na encourage ki biso ne bandeli oya yambana Yesu Masia te ayamba ye bongo ye akoyeba ko conquérir de nouveaux territoires. Tozotanga texte biso mibale ezali na Juge 6 11 à Tina soukamen na osala lecture kangourou Juge eza moulai lisolo ya Gideon eza moulali to bando sala lecture kangourou to sauter awa na bandi kotanga eza na Juge 6 na tangi na 11 elobi na biso. Puis vint l'ange de l'Éternel et il s'assit sous les terabites d'Ophra qui appartenait à Joas de la famille d'Abiézer. Gédéon, son fils, battait du froment au pressoir pour le mettre à l'abri du mendiant. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, « L'Éternel est avec toi, vaillant héros. » Toyoka 13, réponse à Gédéon. Gédéon lui dit, « Eh mon Seigneur, si l'Éternel est pour nous, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous ont rencontrés quand ils disaient l'Éternel nous a-t-il pas fait monter hors de l'Égypte? Maintenant, l'Éternel nous a abandonnés et il nous a livrés entre les mains de mendiants. Tomoni awa, Gideon abanaye kobanga, Gédéon abanaye kobanga, azaye kobanga pourquoi po ayebi ke ba betaka bango, ba nyoko la kabango, ba yibaka biloko na bango sikoyo, ange aya kolobana ke yo za vaya hero, Gédéon azaye kobanga, po ayebi bato andeli ba nyoko la bango. Nzambalingi pour ngana yo to conquérir ba nouveau territoire photo longola kobanga ceux qui to longoli kobanga kat na biso te to conquérir ba nouveau territoire te ceux qui peut tozana kimia kat na biso te to conquérir ba nouveau territoire te ceux qui to lobito landali solo tina suka nazo sala lecture kangunde na lobaki to remona Gédéon azali kobanga metangu Gédéon a longola ki kobanga azwaki conscience ke na okende kolonga na makasi na ngai te na makasi na Nzambe Nzambe alongisaki ye mbala nyonso tokolata peur kat na biso tokolonga te territoire ekozana ngo liboso na yo ba territoire ekozana ngo liboso na mais moi longa ngozate pourquoi parce que tu as la peur en toi yangwana na bonde libiso na kombo na Yesu Masia to longola ko banga soki to lingi to conquérir ba nouveau territoire na lobi thème na biso ya mois de Juillet ezali conquérir de nouveaux territoires mais nga na ina sous thème na nga pour conquérir il faut
Donc, ezana makambo o mutu asala pona ye a conquérir. Soka sali makambo na te a reconquérir te. Et la faute na yo pourquoi? Parce que olandi ba procédure te pona mutu a conquérir. Mutu a roke no kota na bitumba kaka nengwana te soki a s'enrôler na armée te soki ba chue ni ete ndenge nini ya kobunda moya bundeza te mais soki mutu a koti na armée ba chue ni ye ba yebise ke awo kosala boye mutu na siko soki a koti na kati ya armée a royeba kobunda soki ba lobine ke biso groupe oyo ya 20 ou bien ya 30 to kene na territoire ki ngandi bien to kene tamsu na Bandundu bien to kene tamsu na London bien to kene tamsu na Johannesburg bien to kene tamsu na Lubumbashi mutu wana a royeba parce que azaki déjà train mais soki mutu wana ba train yete moyen a yeba ko conquérir ba nouveau territoire te. Donc pour reconquérir de nouveaux territoires ils ont la procédure mutu fo alanda à comprendre ayeba ke no ba simba mando ki boye ceux qui na komi place boye na moni boye na royeba ko batamela boye ceux qui na moni na komi place boye na moni boye na royeba ko bombama ou bien to la place moko to batama na bongo to kende yango to lobi pour conquérir il faut ezana makambu mutu akosala pona a conquérir as longa osala mote moyen au conquérir ezate nzambe azana yo alingi yo au conquérir mais ezana makambu yo fo sala nga pona sala pona conquérir na tanki na 11 na suka ki na 14 nazotanga siko na manika kotanga siko yo na 16 tina non na bandotanga na 30 na 25 tito kitato mona nde nini Gédéon alongaki babikeko ou bien makambu o ezaki na libota na pona ko conquérir libanda il faut conquérir na liboso na famille na yo asdonga o conquérir na famille na ote moi o kende libanda e kozate pour ça nzambe ezaki o conquérir mais d'abord o bani na famille na yo soko conquérir wana ndio o kende libanda soko solongi na kata famille na yo o yeba pe ko longa kuna na libanda mais soki na libota no moko na longi te moi ko rapé ko longa libanda ezate mais na ndimisa mi ke ngana yo lokolo tozana Yesu masi akati na biso toko yeba ko conquérir ba nouveau territoire parce que tozana Yesu kat na biso parce que tozana Yesu kat na biso parce que to longola déjà ko banga kat na biso soki ko banga eza kat na bomo na yo na bonde na komona Yesu masia nzambe na nguya oto benga Jova Sabaoth a longola yo ko banga akotisa yo esprit ya guerre pour oyeba ko combattre pour soki Sabaoth azana kat na ote ye a aider o koma ko combattre te o ko combattre te parce que bitumba ezali pona mutu a combattre yango il faut ye moko aizala bien équipé yangwana nzambe na nzela ya maloba na ye tozo leka chaque fois ko partager maloba na nzambe pona ko s'encourager les uns des autres pona ko se fortifier les uns des autres pona toyeba ko combattre nzambe asa longela biso déjà bitumba ya munene ne kulusu mais apesa biso pe accès wana apesa biso pe mayele wana ou bien intelligence wana koma ya kolonga et na zone dimisama ngana yo to kolonga pourquoi parce que nous avons un grand Dieu otozobenga Sabaoth c'est lui qui combat pour nous ako chue ni biso koma combattre pe a chue na biso déjà ndeni ya combattre et na zone dima to combattre malamu to kolonga de nouveaux territoires parce que nzambe azana biso otozobenga Jehova Sabaoth nazotanga na 25 Juge kaka 6 wana verset 25 Bible lobi na biso dans la même nuit l'Éternel dit à Gédéon prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat le pied sacré qui est dessous. 26 et lobby, tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ces rochers un autel à l'Éternel ton Dieu et tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec le bois des idoles que tu auras abattu. Tomoni awa. Gédéon, tangu azwa ki force, tangu alongola ki kobanga, pourtant babine ki oza vaillant héros aboya ki, abanayi kobanga po ebinde bazaroni okola bango. Mais tangu azwa ki courage, azwa ki conscience, ki a okene na ye morota okene nzambe, tangu nzamba lobi na ye, zwa ba toro mibale, toro liboso ya ki pona a renverser ba hotel ya ba parents na ye, bi ya libota na ye. Toro mibale za ki po abatture. Tangu asala ki ango, suite ya lisolo, toro mona Gédéon alonga ki pona nini alongola ki kobanga kat na ye. As longa ozana peur kat na yo. As longa okozala na kimia te kat na yo moyen o longa bitumbeza te. Bitumba msusu tozo longa ngote pourquoi? Parce que tozo banga. Ozo banga obi eso na kena na renverser wana est-ce que ozongela ngate. So na kena na balola boy est-ce
eske kozongele la bana nga tozomona siko tango ozobanga plus ozobanga ozopesa accès na diable Bible bina biso to pesa accès na diable te nous avons un grand Dieu plus tokobanga tokopesa accès na diable moyen to mona gloire ya nzambe ezate moyen tokobanga tokopesa accès na nzambe et tokomona gloire na nzambe parce que bitumba tobunda yango toyebi tobunda yango biso moko te tobunda yango na nzambe oya kela likona se oya lobaki la lumière soit et la lumière fit oya lobaki makamyo se ezala pe makamyo se ezala tango yozo ndima ozo kende kobunda bitumba na yo moko te okolonga mais soki yo moko déjà oza na peur kat na yo moyen olonga ezate et nazondima le créateur du ciel et la terre nazondima Jéhovah Sabaoth c'est Rabo Shabra c'est lui qui combat pour nous va te donner la force de combattre et nazondima Ebeneza oyo azo secourir yo until now azana contrôle azo secourir yo ako permettre te que ma be ekoma ako permettre te que yo échouer ako permettre te que yo o tourner à rond yango a lobby conquérir de nouveaux territoires mais pour conquérir de nouveaux territoires pour conquérir de nouveaux territoires, il faut avoir ces choses au nazoloba. Longola kobanga katna yo, longola oko tremblarate liboso likambu, likambu ko zanango grave. Metan ozon di makina o longango na kombo na ngaite na kombo na Yesu. Likambu ezalaka grave na miso na biso bato. Mais na miso nzambe eloko moko te za grave. Bible le bina biso tout est possible à celui qui croit. So inga na zone dima ke tout est possible. Naza born again Christian. Na zone dima ke likamone ko bonga e ko bonga. So inga mo na zone dima ke dans toutes ces choses, quel que soit le problème. Problème est à la gauche, problème est à la droite, problème est à la liboso. So qui na zone dima ke dans toutes ces choses, je suis plus que vainqueur, je le serai. Mais ce qui na zone dima ke dans toutes ces choses, je suis plus que vainqueur, moyen na longa e kozalate et na zone dima le créateur du ciel et la terre ne permettra pas que yo balonga yo okolonga pourquoi parce que vous allez born again Christian yo okolonga pourquoi parce que kobanga kat na yo ezate yo okolonga pourquoi parce que kimia ya nzambe eza kat na yo na lobaka mingi shalom nothing broken nothing missing eloko moko te kozanga Nzambe ako équipe yo na ba capacité nyonso po yo longa et na zone di make okolonga parce que avec Jésus nous ferons des exploits et nous écraserons nos ennemis. Nalobi que la paix nous accompagne. Nalobi que la grâce du Seigneur soit avec nous. Nzambe azanzamba du kamwa azanzambe ne longa. Alléluia. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Il est toujours le même. Alléluia. Il est toujours le même. Alléluia. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Il est toujours le même. Alléluia. Il est toujours le même. Pour vaincre de nouveaux territoires, il faut avoir Jésus nakatinaye. Pour vaincre de nouveaux territoires, longola kobanga. Pour vaincre de nouveaux territoires, il faut ozala na kimia. Ceux qui kimia zate orolonga te, mais ceux qui kimia zali orolonga nde totala ki lisolo ya Gédéon. Gédéon banayi kobanga, mais tanga longola kobanga, tanga lata kimia alonga ki ba nouveau territoire et na zondima ngana yo petang toko longola. Kobanga, tokozana kimia, tokolonga ba nouveau territoire. Pona kolonga nouveau territoire, faut zala kaka na ye moko nzambe. Soko zana nzambe te okolonga te, yango ne bandeli, to yambaki Yesu Masiya mokonzi mobikisi, ba obiso to yambaki namte, mais ba obiso to yamba tozo ndimake, tant tokolonga kaka kobanga. Toko vaincre de nouveaux territoires. Tant toko longola souci, toko vaincre de nouveaux territoires. Tant toko longola mawa, toko vaincre de nouveaux territoires. Tant toko longola mauvais pensée, mauvaise idée, toko vaincre de nouveaux territoires. Tozo que notala mutu ami bale oyo akenda ki abina zo ya na kombo ya mutu te menazo na kombo ya nzambe oyo akela likolo na se pe avenka ki muto to bengi na kombo ya Goliath eza na mutu na ndeko to bengi na kombo ya David otobi David ayaki alobi ngai nakoya nakolonga yo na kombo na ngai te menazolonga yo na kombo na Yesu Masiya totangi na 1 Samuel 17 12 à 13 lecture ezamulai toyebi na osala lecture kanguru ndeka na osala pona après nango tokobondela na tangi na kombo na Yesu Masiya 1 Samuel 17 verset 12 à 13 Bible le binabiso. Or David était fils de Ephratien de Bethléem de Juda nommé Isaïe qui avait 8 fils et qui
du temps de Saoul était vieux avancé en âge. Les 3 fils aînés d'Isaïe avaient suivi Saoul à la guerre. Le premier né de ses fils qui était parti pour la guerre s'appelait Eliab. Le second Abinadab et le troisième Shama. Tomoni bandeko yo bazaki ba homme de guerre bakenda ki bitumba balanda ki Saoul azaki roi na bango. David yazaki kozana naye na zamba kokengela bampate to sauté nazokende kotanga na 32 na 37 tina 37 Bible lobi na biso. David dit à Saoul que personne ne se décourage à cause de ces Philistins. Ton serviteur ira se battre avec lui. Saul dit à David, tu ne peux pas aller te battre avec ces Philistins car tu es un enfant et il est un homme de guerre de sa jeunesse. Saoul le roi a lobi na David abiyo ko bundana mutu wana te parce que aza déjà mutu abitumba banda kala yo za mutu abitumba te. Siko David abandi ko laksa ye CV na ye po lakse ke non ngai naza mutu na bitumba abandi ko beta di solo. David abandi loba na 5 na 35 34 lobby, David dit à Saoul, ton serviteur faisait paître le brebis de son père, et quand un lion ou un ours venait enlever une de troupeau, je courais après lui, je frappais. S'il se dresse contre moi, je le saisissais par la gorge, je le frappais et je le tuais. Tomoni ndenge David azolo alobi, yo moninga na zamwa na menga na zamba na boko la kaba brebis a papa na biso, mais soki ours a ye ou bien lion a ye, abani ko expliquer ndenge na lanale na kangande na betaka. Et yemoko mi considéra ki déjà que naza mutu ya bitumba. Yangwana tangwa ya ki pe liboso ya Goliath a conquéra ki ye. Pourquoi? Parce que azala ki sur na yemoko kakate, mais azaki na sur na nzambe oyo atambola kanaye. Tozo ke neko mona ndeni David azolo bana Philistin. Alobi na Philistin bi yo totanga na 44, 43. Bible obi na biso, les Philistins dit à David, suis-je un chien pour que tu viennes avec à moi avec de bâtons, et après l'avoir maudit par ses dieux, il ajoutait, viens vers moi, je te donnerai ta chair aux oiseaux et du ciel et aux bêtes de champ. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et les javelots, et moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'Éternel d'Israël que tu as insulté. Tozomona awa David azaki na confiance ya nzambe na ye. David atambolaki mokote atambolaki na nzambe na ye yango alongaki territoire oto bengi ya ba Philistin. Pourtant alongi déjà Goliath eza alongaki ba Philistin nyonso parce que Goliath abanai ko théoriser bana Israël nyonso. Mais tangu David a ye akoti wana telemi alobi yo ye oye na ba javelot oye na ba pena yo pona boimenga na ye na kombo ya Éternel le Dieu des armées. Lokola David akendaki mokote akendaki na nzambe nde alongaki soki to zongi ne bandeli na ngai ya nde na bande kote na lobaki pona mutu alonga de nouveaux territoires fo azala na Yesu kat na ye. David azaki sur na nzambe oyo azana ye abengi l'Éternel le Dieu des armées. Soki David azaki sur na nzambe na ye te alingaki alonga te, mais David azaki sur na nzambe na mona ndenge nzambe na ye alongisa ye bitumba devant ba fi alongisa ye bitumba devant ours, alongisa ye devant lion, alonga ebongo andima ke nzambe wana oya sala ke na bunda na banyama na zamba alongisa kinga Goliath oyo pe na kolonga ekaka ndenge na longa ki na longa ki ours na longa ki lion yangwana nzambe alingi ngana autant tozo pusana pona kolonga ba nouveau territoire nazana kimia katnanga fin ce bon nazana born again yami bale nazana kimia katnanga nazana na kobanga te pena tambola na nzambe oya kela likolo na se soki na ndimi ke nazo tambola na l'Éternel de Dieu des armées ngana kolonga mais soki ngamoko nazo ndima te ke nazo tambola na l'Éternel de Dieu des armées moyena longa ezate et na ndimi sa mingana onde tozawa toko longa parce que to tambolaka ne Éternel le Dieu des armées nde toko conquérir des nouveaux territoires nde toko koma toko overcome makamunyon se na gauche na droite. Et pourquoi? Parce que nzambe oya tambola kanabiso azali Jéhovah Sabaoth, c'est lui qui combat pour nous. Allah tsabiso na force wana adota biso na ba capacité ya kolonga yango na eko encourager yo ko échouer te yo kolonga. Pourquoi? Parce que tu as l'Éternel le Dieu des armées qui marche avec toi. Pourquoi? Parce que ozane beneza oaza kat na yo nzambe oya kela likolo na se ako permettre te ke ba longa yo wana otalelié wana ochelie motema.
le Dieu victorieux, les secours qui ne manquent jamais dans les temps de la détresse. Nzambe oya tikana nu mutute, Nzambe nu oyo nanu asala te ke mutu a échoué. Alléluia. Ozali mokolo a bolingo vina ngai na yonde na komi oyo nazale loyo mosika nobo moi na ngai kobeba na boyi nazala complice libebi na ngai moko masia Yesue araba shandarabaya. Reko santorobo shibra de kantaraba. Ozali mokolo a bolingo abina ngai na yonde na komi oyo nazale loyo mosika nobo moi na ngai kobeba na boyi nazala complice libebi na ngai moko masia Yesue. Nzambe aza nzambe na yo. Tango zondima aza mokolo ya bomoi ya vi na yo. Et makamno nyonso ekosimba yo kolonga ba nouveau territoire. Mais soko zolata ko banga, soko lati olati mawa, soko lati souci likamona moyo longa ngwezate parce que likamango ezo théoriser yo. Yo ozana besoin ba théoriser yo te mais yonde o théoriser likambuana. Yo banga te mais yo bangisa. Mais soki yo bandi déjà ko banga opesa accès na diable moyo longa ezate. Soki yo bandi déjà ko banga moyo conquérir ba nouveau territoire ezate mais soko longoli ko banga kat na yo ondimi ke ozana nzambe oya kela likona c'est les secours qui ne manquent jamais dans les temps de la détresse yo kolonga ngana kolonga parce que nous avons un grand Dieu les secours qui ne manquent jamais dans les temps de la détresse nous avons un grand Dieu celui qui te soutient qui me soutient il ne sommeille ni ne dort soki ngana zondi mabongo ndena mona gloire mais ce qui ngana ndimi bongo te moyena mona gloire te pona ngana longa fona tambola na nzambe pona ngana longa ba nouveau territoire na longo la peur kat nanga na longo la mawa kat nanga na longo la souci kat nanga na longo la inquiétude kat nanga nandima tango balobi nanga koza héroïne ou bien za héros nandima naza lokola Gédéon te ne bandela bana ko banga pona makambo akutana nango na yebi ke batnyos na se na moyo bakutana na makambo mais pona yo longa de nouveaux territoires soko ngoli perte orolonga te soko zana kimia te orolonga te pona kaka yo longa fo longo la peur olongo la mawa olongo la souci olongo la mauvaise pensée olongo la négativité yo ko longa ba nouveau territoire parce que nzambe azolinga yo na ngai to longa ba nouveau territoire tu as un grand Dieu j'ai un grand Dieu nous avons un grand Dieu le Dieu qui n'a jamais échoué et qui n'échouera jamais. Namona te nzambe a eshua te liboso ya Goliath aroya ko eshua te liboso ya likambo na yo nzambe a eshua te tangu Moïse abane ko bimsa bana Israël en Égypte nzambe wana a eshua kite bana Israël ba bima en Égypte ba tambola na mer rouge a sec nzambe wana pe akolongisa yo nzambe soki Moïse alonga kite liboso ya Pharaon yo pe lobaki olonga te mais soki Moïse alonga ki liboso ya Pharaon nzambe asali ke na nzela ya nzete ya Aaron oya bwakaki na mabele et comme un serpent et avalé ba serpent et ya Pharaon nzambe wana ne te délaissera pas ne t'abandonnera pas parce que ozali peuple na ye Bible obina biso nous sommes son peuple psaume 100 verset 1 nous sommes son peuple et les troupeaux de son pâturage kaka ndengo za mwana na ye ozana kati ya ndaku na ye mutu moko akolongo te nzambe wana za sabaoto akolongisa yo na bitumba ya moi ya butu ya tongo ya nyonso nzamba kolongisa yo akosala ki olonga ba nouveau territoire pona makasi na yo te pona ye azana yo nzambe wana za nzamba bikamwa nzambe wana za nzamba victoire nzambe wana za nzamba libération yango tolobi na mwana biso ya Jula ezali conquérir de nouveaux territoires mengana yaki na sous-thème nangezali pour conquérir il faut yango totanga ki ba il faut tozotanga ototanga ezaba tozo baksaka na sima il faut naître de nouveau il faut enlever la peur il faut enlever il faut enlever la peur il faut enlever les soucis il faut avoir la paix yango wanande soko lingi omona gloire na nzambe et pour conquérir de nouveaux territoires faut zala na nzambe kat na yo koza na nzambe zala pe na nzambe ya solo makolo na ngana yo mibale na kati ya bonzambe poso likolo mo eza na kati likolo mo
ezana libanda moyen au conquérir de nouveaux territoires exactés. Nzambe alingi yo au conquérir de nouveaux territoires. Nde tozo kende ko bakisa lisolo mususu ezali lisolo ya bana les 7 fils de Seva. Bazo linga bakende ko conquérir place moko boy o bango moko baza makasi te o bango moko bayamba Yesu Masiya mokonzi mobikisi te bazo kende ke non biso toza bana ya Seva. Non. Pona okende ko conquérir de nouveaux territoires, faut yoza la bonne again Christian. Pona okende ko conquérir ko kena kombo ya mutu te me kene na kombo ya Nzambe o ya kela likolo ya se ndenge David akendaki. Poso ki David akendeka ke ngana za mwana Isai alingaki a échoué mais akendaka lobi ngana zali mwana Nzambe na ye na kombo ya Nzambe oya kela likolo na se oya longsenga bitumba ya ours oya longsenga bitumba ya lion kanga kendaki nde akonkeraki to bengini muto na kombo ya Goliath. Ya mwana Nzambe azana yo, ne te décourage pas, sois forte, sois fort, tu as un grand Dieu, le Dieu tout-puissant, le créateur du ciel et de la terre est avec toi et avec ta famille. Yo oro conquérir de nouveaux territoires soki olongoli ko banga ngana ko conquérir de nouveaux territoires so na longoli ko banga toko conquérir de nouveaux territoires soki tozara kimia soki kimia ezate tozo combattre en vain ou bien tozo conquérir en vain. Nzamba lingi to conquérir en vain te. Nzamba lingi ba prière tozo sala ba mabonde tozo sala et que indépendance aloko ba missiles aloko ba kake ezaloko ba flèche pona ko koye ba kolonga ba nouveau territoire. Mais soki ngai na yebi na ngai ko combattre te na yebi na nga ko conquérir te na kozwa ba nouveau territoire te mais posa Nzambe zake yo conquérir nyonso posa Nzambe yango wana. Alléluia, le Dieu vainqueur, le Dieu tout-puissant, le secours qui ne manque jamais dans les temps de la détresse est là pour te secourir, pour te donner la force, pour na yo olonga makamnyonso. To bakisi lisusu pour na mutu à conquérir de nouveaux territoires, osana Nzambe, mais faut na révélation. Bible bina biso na Psaume 119 verset 130, la révélation de ta parole est claire. Elle est dans de l'intelligence au simple. Tu as besoin de révélation. Si tu n'as pas de révélation, au conquérir te, au yebate. Pour yozo kansake na kene ko conquérir na gauche, zo kande territoire on a faut conquérir eza na droite. Yozo kansake faut na kene conquérir et territoire wana eza na nord, mais zo kande eza na sud. Mais ce que eza na ba révélation, Nzamba révélé yo, place yo ko kende et ko sala yo bien et ko sunga yo et ko sala te ke obunda en vain. Pour ça Nzamba zake yo bunda en 20 pour ça Nzambe zake yo conquérir de nouveaux territoires avec foi, avec la paix, avec pas la peur. Si on a peur kat na yo conquérir de nouveaux territoires te. Nalobi shalom Mars Makombo. Nzambe azan Nzambe ya bomoi. Alingi yo na moya July oyo. Alingi nga na moya July oyo na conquérir de nouveaux territoires. Mais na longola ndeko banga kat na ngai. Na longola souci kat na ngai. Na longola marakat na nga parce que nazo ke ne ko conquérir ango na kombo na ngai te. Nazo ko ne ko conquérir ango na kombo na Yesu Kristu ya Nazareth. Nzamba ze longa na yo, Nzamba ze longa na nga, Nzamba za bikamwa na yo, Nzamba za bikamwa na nga. Azan Nzambe oyo atika kate moto avanda na pasi. Azan Nzambe atika kate mutu a tourner en. Azan Nzambe a eleva kabatu. Et pour na yo zala elever faut na confiance na Nzambe wana ndenge David azalaki na confiance ya Nzambe tangu Goliath azo yela e alobi yo yelinga menga nazo yela ona kombo ya Éternel de Dieu des armées et David à Longaki. La victoire est certaine. Pourquoi? Parce que tu es en Jésus-Christ. La victoire est certaine. Pourquoi? Parce que celui qui est en toi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Soko longolika ko banga yo mona oko conquérir ba nouveau territoire wana na pété. Mais soko ko banga zakat na yo moyen au conquérir ba nouveau territoire ezate. Pour ça Nzambe zake yo conquérir ba nouveau territoire mais ozala na foi on dit ma que non yo ko conquérir. On dit ma que Nzambe oya permettre que na mukola lelo ya lendi bilombe to partager maloba oyo azan Nzambe oya zana yo azan Nzambe oya zananga atiki ngata atiki yote azana biso peto kolonga na ye ndenge alongisa ki David akolongisa yo ndenge alongisa ki Gédéon liboso ya bikeko ya papa na ye ya libota na ye akolongisa ki yo parce que Nzambe azan Nzambe ya vie azan Nzambe ya gloire azan Nzambe ya changement. Alléluia. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé.
Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Il est toujours le même. Alléluia. Il est toujours le même. Alléluia. Namoni bolamuna Yesu ye atikingate o jamais. Bolamuna Yesu ye atikingate. Il est toujours le même. Alléluia. Jésus est toujours le même. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Sokwa longusa qui bat dans le passé, comme Aza Nzamba bikamwa, comme Aza le créateur de toutes choses. Ndengena nous assisi non na yote. Mission na ngana on a sena mo lokola na le silité. Toko conquérir na nord, toko conquérir na sud, na est toko conquérir, na ouest toko conquérir, na Europe toko conquérir, na Amérique, na Zine, Europe, everywhere toko conquérir. Pourquoi? Parce que nous avons un Dieu qui nous a jamais laissé. Atika bisote. Pour ceux qui atika ki biso, ndoko roza la place yo zawana te place yo zawana za parce que nzamba zana hot. Yo mo ozo mona teke nzamba zana yo. Ozo mona teke nzamba azo sala ke yo conquérir ba territoire rebelle. Ozo mona teke ba prière o yo sala o senga ke nzambe a libéré o neloko songolo nzamba libéra yo. Et ngola sa ke o conquérir en hot. Soko conquérir qui na le passé, na le présent pe o conquérir parce que nous avons un Dieu qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement, qui ne laisse personne. Nzambe wana tika na numutute. Soka tika rabatute, yope na kata batwa nozali akotika ote. Rabo shabrika santerebo shaka. Shalom Christine Bondo. Nzambe Christian Bondo. Nzamba zanzamba bikamwa. Nzamba zanzamba miracle. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Il est toujours le même. Alléluia, Rabo Shabra. Il est toujours le même. Il ne t'a jamais laissé. Il ne te laissera jamais. Azana yo azotambola na yo. Azana yo azokamba na yo. Sora batela ki David ba conquérir ba longa yete. Yo pe ba rolonga yote. Tozo ke no kotal som supoto ke no bondela. Bana ya Israël bakana ki ke ba ko conquérir bango. Batindeli bango bala katindeli bango bala me pona koya ko destroy bango ko détruire bango mais lokola bango ba conquérir ka bango te ba longa ka bango te ba longa ki bango te yoza parmi bato ba koki jamais ko longa yo ko longa mais ba ko longa yo te tozo ke ne ko tala lisolo na biso na nombre 23 Bible zo ba na biso na nombre 23 Nzambe azanzamba bikamwa Bible bisipso ke mutu o nzamba pamboli ba ko modire yete mais Balak atindi batu ba ko modire bana Israël atindi mutu a ko modire bana Israël mutu on a kombo ya voyant ou bien tobenga enan tobenga voyant bien prophète Balaam ayaka ki ne ko modire bana Israël mais ye ayebe ke bana Israël ba modisaka bango te ye azo ki ne ko modire bango Bible bi na biso oyo nzamba pamboli mutu ko modire yete yango na zoloba bazolinga ba ko conquérir territoire na yo ba msu ba si ba envahir yo déjà mais comme tu as un grand Dieu comme tu as les Sabaoth comme tu as Ebenezer oyo azo secourir yo until now tu ne seras jamais conquis nzambe akosala ke yo conquérir ba territoire yo ba ko conquérir yo te yo kolonga ata ba si ba envahisa ki yo mais nzamba sala ke bango moko bazala écarté parce que barolo babi o muto tozo ya to modurier a ba modisaka yete mais ndeni biso to modurier tozo ke ne kotala alléluia nombre 23 8 à 10 nombre 23 8 à 10 Bible bina biso. Comment maudirais-je celui que Dieu n'a point maudit et comment serais-je irrité quand l'Éternel n'a point irrité? Je le vois du sommet des rochers. Je le contemple du haut des collines. C'est un peuple qui a sa demeure à part et qui ne fait point partie de nation. Qui peut compter la poussière de Jacob et dire le nombre des cars d'Israël. Yozali à part mutu aroya ko conquérir yote. Yonde okene ko conquérir ba nouveau territoire yo ba conquérir yote. Pona yango na lobaki ne bandeni. Pona ba conquérir yote soko za born again Christian. Soko yamba Yesu Masia mokonzi mobile si moyen ba conquérir yo ezate parce que ozana ma pamboli bala mazoloma. Comment maudirais-je celui que l'Éternel a béni? Donc personne ne peut te conquérir yo ko conquérir. Bible bina biso. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. So ba longa ki yo ba sa ki conquête na yo na le passé ba simba ki yo mais now on nde nazo ba sikoyo mutu moko a conquérir yo te parce que tu as un grand Dieu, tu y es béni.
bala mazolo bangana ko modire ndenge nini muto ya zana lipamboli eza likona lo comme lipamboli eza likona yo tu ne seras jamais maudit mutu mo pa conquérir yo te tu as un grand Dieu Nzambe azana yo lokola nzamba azana yo okomona gloire en nzambe lokola nzamba azana yo ko conquérir mais ba conquérir yo te lokola nzamba azana yo okende de succès en succès de gloire en gloire mais ndenge tolobaki pona mutu a conquérir pona mutu azwa victoire pona mutu a kende na bangambo mususu akonde ko conquérir ba territoire nyonso tu wana fo azala ayamba yesu masia mokonzi mobikisi pe ya mibale mutu wana azana kimia pe mutu wana azana kobanga te poso kozana kimia te ozana kobanga moyo conquérir ezate ba kobangisa mais posa nzambe ezake yo bangisa ba bangisa yo te. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Je vis sa bonté, il ne m'a jamais laissé. Il est toujours le même. La bonté de Dieu et la personne ne te conquiert. Oh rabro de reboshua rebashua. Personne ne pourra te conquérir. Yo qui ne ko conquérir, yo ba conquérir yo te. Oko conquérir nyonso. Ozana bezo conquérir nin. Biloko no ba kena nango yo ke no conquérir ango, mais yo ba conquérir yo te. O ba kena nango o ke ne ko zwango. Ozana bezo libala o ke ne ko conquérir ango zwango. Ozana bezo bana o ke ne ko conquérir ango zwango. Ozana bezo kimia o ke ne ko conquérir ango ko zwango. Ozana besoin ba guérison ko tana libota na yo pour ezana malédiction moko boye sur la kanaka ta famille na bino yo o kende o ko conquérir mais ba ko conquérir yo lisuste parce que tu as un grand Dieu. Ozana Jova Sabaoth nzamba lobi na ngana ebiso na mukola lo. Celui qui est béni, personne ne peut le maudire. À moins que yozali banda nzambe. Mais kaka ndengo za kati na bonzambe, personne ne pourra te conquérir. Yondo zokende, ozokende kozwazwa, o basi babazwa ki ya yo, ozokende kolandango, pe okozonga nango. Nzambe atika raba oya ete, nzambe atika raba oya ete, nzambe nalobia lisusu, nzambe atika raba oya ete. Lokola yoza ya ye, akotika yote, lokola yoza ya ye, okomona gloire na nzambe. Thème na biso ya moya Dieu ezaki conquérir de nouveaux territoires. Ngana yaki na sous-thème nanga pour conquérir il faut. Tolobiba il faut ebele awa. Et nazo assurer yo. Et nazo encourager yo. Yo ko conquérir. Oko conquérir nyonso. Place nini bakanga. Place nini bakotisa eloko moko boy. Na se ya mai. Nzambe akolatsa yo bilamba ya basumare okota. Oko conquérir obimi nango. Place nini na likolo. Nzamba akolatisa yo power. Oko matana likolo pe okene conquérir. Place ni na nord, na sud, na est. Nzambe akodote yo na ba capacité na po okene ko conquérir yango nazo encourager yo olongola kobanga yango nazo encourager yo olongola mawa yango nazo encourager yo olongola souci po soko za na souci kat na yo moyo conquérir ozate soko za na makat na yo moyo conquérir ozate soki ozana mauvais pensée kat na yo moyen o conquérir ozate po na ko conquérir de nouveaux territoires, il faut que tu aies la paix en toi. Il faut que tu aies la joie en toi. Il aura brade consente rebo chabra kanteraba. Yahweh Sabaoth, Jova Sabaoth est présent pour t'aider à combattre. Mais Azan a besoin de la mauvaise pensée, Azan a besoin de la mauvaise idée, Azan a besoin de la mawa, Azan a besoin de la soucinde yo au conquérir et Nazon di mayo au conquérir. Nazon di mangana conquérir. Pourquoi? Parce que nous avons un grand Dieu. Pourquoi? Parce que nous avons Jova Sabaoth avec nous. Pourquoi? Parce que notre secours ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni de l'Afrique, ni de l'Amérique, mais de celui qui t'a aimé. Rabashia, Yangona Lobby, au reconquérir, parce que dans toutes ces choses, tu es plus que vainqueur. Au reconquérir, parce que dans toutes ces choses, tu as quelqu'un qui t'a tant aimé, et à cause que yo au conquérir, pas dans ma casse na yomoko, mais dans ma casse on zambazo pesa yo, na ma casse on zambazo pesanga, nzambazan zamba bikamwa, nzambazan zamba vi, hallelujah. Arebo shabra de kante rebo shabre konte rebaya zamba bikamwa nzambanguya tozo kende kobonde la rebo shua rebo shabra de kante raba merebo shibre kante rebo shabra kaya alléluia. Na santa alamae karebo santo mareko sinta rabasia barabareba shia mareko sakarabasia niemerebe shika barabasia.
du lever du soleil, alléluia, jusqu'à son couchant, que ton nom soit célébré. Adonai, Adonai, Adonai. Morebo shabra de karima shia bareko dora basa. Nderebo shabreko tora basi karabasia. Marebo sabraya. Nazo bonde la ho rabashia. Nazo bonde la nzamba bikamwa. Nazo bonde la nzamba victoire. Nazo bonde la Jéhovah Sabaoth. Nazo bonde le secours ne manque jamais dans le temps de détresse. Abando secourir yo. Nazo bonde la rebo shabrakade. Le Dieu victorieux. Le Dieu qui n'a jamais échoué. Sur la croix, Yesu alobaki, tout est accompli. Nazo déclaré, tout est accompli la vie na yo au nom de Jésus. Nazo déclaré, rebeshia. Place union c'est ça qui bloqué. Et comme a débloqué na combo na Yesu. Nazo déclaré, place union surtout, rabamashia. Oh yo mona ikoso suki, nzambe abanda. Parce que tu es béni, tu ne seras jamais maudit. Bible le binabiso balama zoloma, comment maudirais-je ce qui est béni? Pona ndenge nini ngai, na ko maudire muto ya pambolama. Na eko ebisayo, tu n'es pas maudit, tu es béni. Kolobateke anga, ngeni makamba onde ezo kendere, ngana zara maudit, ozara maudite, oza béni. Nzamba bénissa yo, naba toute bénédiction, ozali bénédiction, yo moromi benga bénédiction, oza bénédiction, oza victoire, oza changement, oza élévation, oza vitesse, oza gloire, oza miracle, oza échec. Rabashia, marebo sakanzamba lobi, yoze shekte, yoza victoire, nanzela na yonde makambo ekobongoma, nanzela na yonde victoire ezokota, nanzela na yonde libération ezokota, nanzela na yonde changement ezokota, nanzela na yo oyo ezala te ezokende kozala nanzela na yo, yangwana ndimaki makambo ezokoma kozala na famille na yo, nanzela na yo, parce que tu as un grand Dieu. David andimaki ke aroboma Goliath et abomaki Goliath, na kombo ya na kombo na éternel le Dieu des armées, na kombo ya Jéhovah Sabaoth, ozana Jéhovah Sabaoth, c'est lui qui combat pour toi, à repérer sa force, à repérer sa arme, il y a reconquérir de nouveaux territoires. Il y a un abondel qui m'y nzambe la tayo, na bondel qui m'y nzambe localisé, place igno soza, soza qui na kimiate, na lobi na fin broke na fin misi, que la paix de Dieu est pénétrée yo na kati, que la paix de Dieu est pénétrée yo na kati. Nazo libéré Philippiens 4:7, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Que la paix du Seigneur soit ton partage. Que la paix au rabrodo canto merebo shabra marikanta rebo saka na bondeli kimi nzambe la tayo na bondeli kimi nzambe localiser yo na bondeli kimi nzambe localiser famille na yo na kombo na Yesu Masia soki na famille na bino bokufelaka chaque année na nemoko mibale misatu mine na nemoko fu bokufelaka mutu na bondeli le créateur du ciel et de la terre a pause a stoppé mareko shaka et ça na masuste na kombo na Yesu rakabanda rebo saka dere Nderebo siya, marebo siwa, na kata liste yoza, yondo mtozali fo le kambalo, mais na déclaré na kombo na Yesu, na libéré za cela n'aura pas lieu. Cela ne s'accomplira pas. Na kombo na Yesu Masia. Po yonde mtocha stop. Yonde mtocha fin. Na projet wana. Ke ya batuba lekara. Yonde mtocha fin. Yonde mtocha stop. Na like lemba wana o batuba kote ya butu. Ke non foba lekisara batu na kata famille na bino. Yonde mtocha kocha fin. Yonde mtocha conquérir ango. Stopper. Na déclarer stopper. Na déclarer stopper. Na kombo na Yesu. Yoko kufate. Yoko kufela susute. Yo rabrada baba. Plan na bango. O bacha kombo na kata à Bible Binabiso, il a effacé l'acte et les ordonnances qui nous condamnaient. Il a détruit en le croix la croix. Na kombo na Yesu Masia à Nazareth. Na kombo na Yesu Masia à Nazareth. Na déchiré acte wana. Na déchiré acte wana. Au nom de Jésus, toi tu ne mourras pas. Yoza les suivantes. Yoza next Raboshua. Oba kenda ki me yoro kenete. Et pas na suki yoko zala. A reboshaka. Pona nzela na yo. Tu vas conquérir de nouveaux territoires. Au conquérir territoire wana ya kufa. Yonde mto conquérir ango. Atozo bela. Atoza na ba difficulté, mais yoko kenete, yoko tikala. Pourquoi? Parce que mission na yo rabo mosheka. Na sena mo esilante. Loko la mission non na sena mo na le site yoko zala. Yoko zala rebe sheke. Yoko zala rabadra. Tu ne mourras pas, tu vivras. Na libéré Psaume 118 verset 17. Non, tu ne mourras pas, tu vivras, tu témoigneras les œuvres de l'Éternel. Quelles que soient les difficultés, toi tu témoigneras. Quelles que soient les difficultés, toi tu conquériras. Na kombo na Yesu Masia yoko conquérir rendo shua yoko bota, rendo shua yoko simba bana. Mutune rola na mabelete ke sanke yo simba mwana. Oko simba mana no mata hot na lobi. Oko simba mwana. Marebo shabra de kante rabashaba.
ozali mokolo abolingo avina ngai na yo nde nakomi oyo naza lelo yo mosika no bomoi na ngai ekobeba na boyi nazala complice alibebi na ngai moko masiya Yesu Derebe shika bahanda rabahendrubu shubra de kanta baha. Merebo sibran de kante rababa. Seigneur, merci parce que tu es au contrôle de toutes choses. Merci Seigneur parce que tu es au contrôle de toutes choses. Merci Seigneur pour nalenja le lot tu es là. Lobi mardi au kozala. Wednesday, Thursday, Friday au kozala. Arabo shaka Saturday, Sunday au kozala. Pozan zambe ya bikamu zambe ya bikolonyos. Yesu nanga wa mikolonyoso. Ye aye bibo moinanga. Atana butu atana moi. Yesu nanga na mikolo nyonso. Yesu na oya mikolo nyonso atana butu atana moi. Yesu na yo aza Yesu na mikolo nyonso. Aza Yesu atika kaote. Yesu nanga wa mikolo nyonso. Ye aye bibo moi nanga. Atana butu atana moi. Yesu nanga wa mikolo nyonso. Rebo shabra. Atana zali na papa nanga, atana zali na mama nanga, akolinganga telokola Yesu, Yesu na oya mikolo nyonso, azana yo, azana o ba lundi, ba mardi, ba mercredi, ba jeudi, ba vendredi, ba samedi, azana o na July, na August akozana yo, na septembre, octobre, novembre, décembre akozana yo, Yesu aza Yesu na mikolo nyonso, Yesu akotika ote, yene mokolo ya vi ya bomo na yo, azan nzambe na yo, akotika ote, akotika nyonso ayote, nzambe wana, oya kela likona se asala yo bulam nzambe wana waki alikona se asala ke yo conquérir ba nouveau territoire nzambe wana oya kela likona se akoti sa place okana ikokota te nzambe oya kela likona se amoni sa bato kana ikomona te nzambe oya kela likona se amemelo ba connexion ya sika nzambe oya akela likona se asala ke makamunyo so yo ebonga ataweza ki courber et comme à redresser parce qu'à côté na temple amona ki mwasi wana azaki courber pendant 18 ans à redresser ki yo pozali mwana ya Abraham yo na kata alliance wana tu ne resteras plus jamais courbé na kombo na Yesu Masia azala redresser likambwane courbé ote parce que nzamba sali ke yolonga ba nouveau territoire ah rabo shabra nzamba redresser na kombo na Yesu Masia nzambe oya bimisa ki Mephibosheth na Lodebar place espoir ezakite mais abimisa ki na Lodebar na pauvreté ayaki na Jérusalem nzambe wana oya longisa ki Mephibosheth territoire ya pauvreté alongisa pe territoire pauvreté na kombo na Yesu na rabo shabra marebo saka Father God we celebrate your name. We say thank you for everything. Merci pour ta présence, merci pour ta grâce, merci pour ton amour. Les secours qui ne manquent jamais dans le temps de la détresse, les alliés. N'apprécions merci parce que tu nous as écouté la prière. Oh, n'apprécions merci parce que tu écoutes la prière. La Bible nous dit, oh, c'est toi qui écoutes la prière, tout le monde viendront en toi. Toya ke pa na opo yo karalo sambo o mona ka osalaka. Soko bana ko yo kate, ozala ko mona te to linga to yatem to yaki po yo ka ko mona ko salaka yango to yaki to lobi. Thank you Lord. Rebeshia pour ta présence, pour ton amour, pour la les secours qui ne manquent jamais dans les temps de détresse. Nous te disons merci pour ta grâce, pour ta faveur. Nalobi merci na nyonso. Penaba kisi lisusu nalobi shalom na fibroke na fimisi. Elo komote zanga na mabota na biso, elo komote zanga na ba famille na biso. O to zanga ki e koma na kombo na Yesu Masia. O yezala te ezala parce que Nzambe alongisi biso ba nouveau territoire. Nzambe asalike to kene go conquérir ba nouveau territoire biso morote menaye. Yangwana nzambe wana oyo akela nyonso na maluba na ye abana ko sala makamine na vi na yo rabo shaka na bondeli soki obana ko bungisa bandoto na yo bando zonga ozo bandoto penda correct ezala bandambu te ba flash te ozo vraiment ndoto avec exactitude na kombo na Yesu Masia que le Seigneur des armées que le Dieu de la lumière t'éclaire encore nous éclaire encore que nous soyons dans la paix tout au long de 7 mois de juillet oezo ke na aussi la kalate wana tokota na August tokota na kimia wana tokota na septembre tokota na kimia wana tokota na octobre na novembre na décembre tokota na kimia na kombo na Yesu pe tokota na 2027 na kimia et na zone di matokota parce que nous n'avons que rendez-vous avec la vie pas rendez-vous avec la mort to boy rendez-vous ya kufa to déclarer rendez-vous ya vie na mabota na biso na ba famille na biso nde rendez-vous ya vie nde tozana ngo tozana rendez-vous ya kufa te to ko perdre te biso to
gagner toujours parce que toyaki pona ko conquérir ba nouveau territoire na biso mokote manana do rabro do chaka na sabaot c'est lui qui combat pour nous yango na lobi shalom na biso nyoso que la paix de Dieu soit sur nous un rabo chaka qui vient nzambe et se manifester tongo midi poko na bomo na biso to kutani mbala sima na lobi bye bye shalom à nos demain bye.